Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoï TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoï TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakozala Congolais. Tous à la fière, Yakozala Africain. Tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, Nabana Nabiso. Voilà, salut, bonjour la grande famille des mamans BBC Mpoï TV, bonjour Nabino, bonsoir, ici que les hommes Bino, partout dans le monde. Boza bien awa, j'espère que vous allez bien, bisopé par la grâce, ça va, on est encore parmi les vivants, nde ya motuya nde ya spécial na bon moyen biso parce que pema oyo toyebi combien auto la kina bango batiki biso bakutana na ba situation ndenge na ndenge, mais nous là on est parmi les vivants. Alors tozong sika matondi non, voilà la grande famille beaucoup to solo là pour quelques minutes et voilà, j'espère que notre lobby total qui est 11e épisode hein? 11e tout à l'heure, 11e épisode, il y a film na biso tout à la belle vie télévision. Alors la grande famille beaucoup tout dans ma BBC nini susu awa. Il y a bomoni, moi c'est mon travail. Moi je ne fais que mon travail. Biso tout à ça la analyse na biso. Alors beaucoup tatou solo là avant na bomoni titre nanga bomoni wana na tche Sila Oka na tche Poutine de l'écriture na tche Vini na tche Kenny, ce sont nos artistes. Oyo biso nyonso toyebi toza sans ignorer monde dango to kika na monde dango masolo ngo to kika na monde ba artiste comédien parce que il y a trop de trucs là-bas. Alors ils ont poussé biso kaka to lobaka to lala ka te to côté la ka bango ba kwenyo so to lukaka kaka ndenge zalaka. Voilà, mais là na yebo tout dans maman BBC zanini. Alors gardez votre souffle. Bozobaki tibo vanda, alors et ça biso bien. Alors avant na kota na liso na meme libino toko bandana na ko senga bande ko nyonso ba OP bazo soutenir nani Bianca atana moins $20 moins $30 vraiment que mon Dieu vous bénisse. Nzambe nanga pambola bino. Vraiment on est une famille. Alors OP azana besoin ya ko sunga Bianca et bo hésiter hésiter bandeko numéro na biso ezawana numéro mama BBC ezawana. Vous pouvez toutefois kaka kubenga mama BBC et mama BBC na kopesa bino ba directif ya ndenge ko sala omoni na web sabino ke non mama BBC nga na zozwa mbongo te hein non, mais je vais juste vous dire que no bokende boy na ko orienter. Il y a le vrai sens du mot orienté. Je vais vous orienter parce que ce que l'objet que non tindabo et ça moins désordre moko boy ya bien té. Alors il faut tout ça les lots moko ya ordre pour et ça la bien. Ce que vous en a besoin ko sunga Bianca azana pasi. Bianca azana problème boy bi situation où il est kaki. Alors l'état a pesa qui bango mbongo et ba libéré. Alors je sais pas où ils ont les kanamini chokuna, mais moi je sais que non nazo compature avec ma sœur Bianca et voilà parce que biso toza batumoko o nzamba pesa biso mutema ya atoza na ngote sunga mutu peut-être na ko fortifier na ko benga na ko find out comment tu vas boni lelo comment est-ce que olala ki olamuka kindeni et voilà. Alors bande ko nyonso ba kozala toucher pour na ko sunga Bianca bo hésiter te numéro maman BBC ezawana ou encore bokyo benga atanani atatadi et ça ka bien sur un numéro tadi te obengi maman BBC c'est pas un problème. Alors maman BBC je vais juste t'orienter place au kendeko cha mbongo nayo. Alors bandeko toza déjà famille bo hésiter te tokyo bandako ya ko exposer vraiment nyonso tout est oyo il faut qu'on a informé bino que non Bianca elle est malade hier ba auto sola na bango na privé je crois ba yebi déjà parce qu'elle a fait ça bango déjà information nyonso lobi kutu na poko vers 22h. C'est comme si à Pikaki moins crise à se retrouver qui en hôpital bazo perfusé lobby na butu. Il y a lobby na butu vraiment
bazo perfise babanda au perfiser alors na tongo ana na zuiete il faut na bengaye pour na yeba ndenge alamukaki boye bika keno elle avait beaucoup saigné pota ebandaki déjà kobimisa tofina à part kobimisa tofina c'était encore kaka hier wana bakene kolongola basinga nyonso o batongaki ye mabe makasi alors balongolaki basinga nyonso o batongaki ye pota et bafinaki tofina nyonso parce que bande kokolala te bafinaki tofina nyonso et pota etikali vraiment polele alors je sais pas ce qu'ils ont pona yango et voilà que non na pourquoi se retrouver sous son hôpital babandaki ko perfiser alors je dois vous tenir informé je dois vraiment vous tenir informé ya koloba kenon o muteme ko tout a sunga boyebi réalité à Congo elle doit prendre les médicaments elle doit se présenter à l'hôpital pansement na ye balobi kenon pansement depuis jour ana pansement ebandaki ko sala après 3 jours je crois yango nde ça qui peut-être tout fina là basengi pansement chaque jour alors je dois vous tenir informé bandeko parce que nous sommes une famille nga soko kobenga nga je vais juste t'orienter kolanda ndenge to sololi ya subasima ya koloba kenon soki obengi mama BBC na ko orienter on a dit non tala boye chambongo na numéro boye et ko parvenir bango kuna ba ozambongo wana alors qu'on soit tous en amitié ma ya kosunga pansement ekomi à chaque jour pota bafongola ki yango balongoli basinga parce que batonga ki yango mabe et puis musapi moko e bukana ki o ya munene il fallait pas bachaye plâtre mais vie a changé ki hôpital balobi ke no ba ochaye sous plâtre te nanu bata nanu pota donc ezaka longue histoire ba o ba ozana besoin ko sunga ba obenga ma BBC na privé peut-être ni to sola na bango bien alors $20 na yo $30 na yo et ça ka bien nzambe ye moko ayebi oyo akozongisela yo alors c'est au moins ça donc est-ce qu'on a promotion na biso ou encore na information ou bien na nini na biso ya Bellevue TV Award la grande famille nazo singa toujours bino que non Bellevue TV Award ekozala année prochaine wana siko déjà contribution pardon cotisation ya mutu nyonso eza na bosengeli alors famille libota nyonso o tenaka penza Bellevue parce que na informat to yebisa ki bino ke non événement o c'est pas Bellevue o aza promotrice pardon lokola ndenge azaki tête ya showbiz te omoni na showbiz elle azaki au fourré au moulin pardon parce que ezaki musala na ezaki nani na ye moko idée na ye alors il fallait atelemela yango mais oyo eza idée ya Bellevue te alors Bellevue aza mupanzi na makambo oyo alors oyo eza juste ba fan ya Bellevue nde bazo organiser yango alors lorsque tu te dis que non oza fan ya Bellevue ngai kaka Bellevue ngai na kende wapi nga kaka boy on a besoin ya $20 na yo on a besoin ya $30 na yo et ça bien et ça vraiment bien numéro ya bandeko na biso bazo na organisation eza wana na affiche c'est deux il y a 2 numéros il y a Belgique na ya France so monique non na contacter maman BBC c'est pas un problème c'est pas grave contacter maman BBC na orienter yo kaka voilà na orienter au kaka parce que tous ensemble voilà oyo yebika ke no ata $10 na maman BBC na contribuer ata na $10 c'est pas un problème parce que tout fait nombre na ndeko oyo koloba ke no ngana lingi na sponsoriser événement oyo parce que fois passé c'était waouh tout ni sous année prochaine ils allaient vraiment ya koleka alors ce que lingi ko sponsoriser événement oyo il y a les numéros là-bas n'hésite pas d'appeler so obenga maman BBC na orienter au kaka lokwa bandi comme suspect au bazo benga tozo orienter bango alors merci voilà tout kotana disolo vini malonga problème nini lisusu azoluka je sais pas c'est quoi là ah nzambe na ngai est-ce que concept oyo ya vini malonga eza bien to eza mabe nde oto solo la lelo parce que vini malonga afongoli chaîne na ye je sais pas ce qu'il y a au côté ça va filmer ce qu'il y a au sein ndeni mais là présentement abandi ko ça la concept moko boye ya parlons ce qui de nini yango wana je sais pas moi alors et muto liboso ayambi eza kini ce que to landana no mo muke kaka extrait ya muke o ndele ngena to solo la na bino alors nde la bino. L'émission la biso ils a parlons tendance. OK. Parlons tendance. Bafan bazotuna public ezolingi yeba. Pourquoi théâtre congolais est comme une tendance? Tendance dans ce sens il y a que des boti makam. OK. Batumo baza na camp oyo bako jouer na camp oyo. Ba musu baza na camp oyo bako jouer na camp oyo.
Et puis, le bango qui est pas ma fan la biso. Pour parler de tendance, est-ce que le théâtre en haut toujours ça ils ont vraiment théâtre, ils ont bénéficié parce que l'artiste. Voilà la grande famille. Parlons tendance yangwana eye toboité. Ils ont concept naé, ils ont concept naé. Et parlons tendance bakosala émission ana bakosala juste tout autour. Il y a monde na bango ya artiste. Maintenant moi je me demande et qu'on crée problème T. Et qu'on crée problème T parce que il y a eu une question. Oh yé moko vini a posé qui Kenny et Kenny a comme qui mal à l'aise nango mais a bota qui ka courage ya koloba que non ils a déjà émission donc yo sopaté na répondre en kaka. Tolanda après na ozongi la bino. Je sais pourquoi nazo sala émission ou la grande famille ils ana ndenge ya mabiti. C'est juste na lingi bato ba comprendre que non ou encore to donc ngana bangeli nde yango. Et pour être vrai, na bangeli yango ya koloba ke non ekomema polémique ité ou encore eko fingisa ye moko nani vinité ou encore eko fingisa pe artiste o ya ko banda ko yambate parce que eza émission bengi yango parlons tendance et ko la plus mêlé na monde na bango. La preuve ane ke boki question ya ke non monde ya théâtre lelo et comme il y a des tendances, et comme il y a des parti pris, chose grave et qui titi et pas des fans. Mais nous là, les fans peut-être, ou encore biso bas spectateurs au total à kaba théâtre, total à kabango, to se demande à Kayakuluba, qu'est-ce qui va pas avec vous les artistes? Nini et ça là que non, bozala toujours na batiraillement, bozala na division. Bisonde toza awawa de kotokoki ko poser question ana et non pas bango lisusu bango moko babanda ko se poser qu'est-ce qui non ça ngala okelo ba que non peut-être eza hypocrisie parce que baza sans ignorer eloko izoleka eza bisonde tokoki pour ko poser bango question ana ya koloba que non on veut savoir pourquoi bino ba artiste comédien bo komi na division na sima division et créer ba groupe na sima ko créer ba groupe et qui ti pas ba fan na sima ko créer na sima ba fan wana et comme ya ko kataka ba to ba machette bisonde ba tout olanda bino nde to poser bino ba artiste parce que bino boza mieux placé ya ko sa nini ya ko répondre biso tozala atane to sala ka ba émission botutu naka yango likambango nini ba welela nini yango sala ke no boye malgré to sala ba émission belé ya ko tepa vérité ebika bino les artistes et ceux qui habitent au Kende na mozindo lelo soki pe nani quoi ça monde na bino ezo kende ndenge ezo kende wana vous les artistes aussi vous y compris na division oyo na ba groupe oyo pour être franche vraiment na bino et ça pas tout sur le bakeno peut-être na ngambu ya sila parce que si la mona na kakeno azana écoute mingi ya batu et puis azo ka tenter à réfléchir na o ba ebisiye. Elle réagit quand la nana oba ebisiye. Or l'idée azala bongote. Alors si là donc aza faible côté esprit à kolobake no ba ko gérer kaka ba kose ba lobi boy et au monde ngeza wana ekena bongo donc yo ko solisa été yo keni nango ka bongo na sima wana succès non succès ce qui te kolobake no bo sale lango ba polémique lobi ende succès mais non eza succès bozoba. Franchement, ils ont succès à Bouzoba. Ce que tant aussi concept na est très bien. Ce qui est tant tout autour il y a bango artiste et ils ont problème. Bon là sous deuxième question à poser, première question à poser Kenny. Pourquoi tu ne joues pas chez SB? Chez SB pratiquement parce que on ne m'a jamais appelé. On a posé cette question. Posé non. Dans la caméra, dis-moi maman si là. À maman si là. Regarde la caméra, dis-moi maman si là. Mais non, pourquoi tu me mets genre dans des échos? Non, moi je te présente juste maman si là c'est. Dis-moi maman si là. Comme je viens de dire, moi j'ai des souvenirs de maman si la petite. Ok. Par exemple, depuis que j'ai commencé, depuis que je suis sur terrain, je ne me suis jamais. Donc, tu sens que na yomoko lorsque vous posez ma question, c'est comme si tu t'attendais ou encore tu t'attends à quelque chose. Tu doutes d'abord il y a ma question, on a posé sous question.
T'as la caméra. Lobe loko moko, message moko pour la maman si là. Nous là, biso ba spectateur au biso total la cabine. Neti nga maman BBC, naza trop souple en esprit pour nous comprendre. C'est déjà un message fort aux autres de la biso déjà biso ba public hein. Bo de la biso bo la biso déjà que non, il y a un problème, c'est-à-dire que non, Kenny a qui cotine de la si la message de. Ya bo pesa biso peut-être na éviter ce bo comprendre ngana ndenga mabete na. Je suis allé même voir ba commentaire. Na ba commentaire, beaucoup de gens balobi non, vini omoni émission na yo oyo et même ma polémique émission na oyo et fingi sabatu émission na yo boye on yol meme la peut-être na Kenny lorsque Kenny a répondre parce que Kenny aussi aza mona moko boye atanga et les sages. Ah oui hein, Kenny est les sages. Yebsanga que non na place à boye babenga o nani osoki darling palata. À répondre ni. Elle sera insolente. Et nga kuna babenga ngate na sala neni na akena ngona kishege. Na ndenge mabete na oloba. C'est pour dire que na plateau wana okozona bato mayele o ba koyeba ko maîtriser question na yo o peut-être ba ko ozala maîtrisable le quoi ba kenine ba maîtriser ki yo mais ezana na bactère ou encore comédien mususu o ba ozala maîtrisable était o ba ko maîtriser yo te ba kena ngo likolo et memi polémique po biso ndi toza bo totamola kana sima biloko bino bo salaka na poser sous question. Parce qu'on veut sentir que non, de toi-même, aux tâtonner. Tu n'es pas sûr de toi-même. Aucun commentaire. Batouba lobby. Mais si koyo, Vini, pourquoi ce genre de questions? Ceux qui ont tourné bon, mais toi aussi, tout le monde a copé na SBT. Au moins, la polémique, na bangeli émission ya Vini. Ceux qui vraiment Vini, ils ont un problème, ils ont un besoin peut-être de s'engager, ça peut bandeko. Moi, je ne pense pas que non, il y a une caméra. Et au cas où non, au sangisi bandeko, tant au sangisi bandeko, boye beaucoup tani siko boye pas et le ko mokile bandeko zelate to ko monango et nde boye, je sais pas, concept oyo. Derrière ces intentions, des problèmes, derrière ça, derrière ma pensée, oh, parlons de tendances et tout. C'est quoi les intentions derrière ça? Des problèmes dans la psycho. Parce que eza émission morote que non écoutcha kimia. Eza émission moro boye. Il y a peut-être le beaucoup tana en tout cas le quoi ba Kenny, ba to maïle le quoi ba Kenny, beaucoup bavarder, botier peut-être les points sur les i ou encore besoin interpeller biso artiste, bo monito BBC musala et voilà. To bongisa musala et kozala bien et tout. So Kenny na on a ba question ko tourna que non, yo tourna que pas SBT pour ani. Mais question réponse c'est kozaka ka ba benga ngaité. Le quoi biso to ebi bino to ebi déjà que non boloba que non artiste a okiko benga kolo chaîne te que non ben tianga na film te ezalaka kolo film ye moko tango zo casté ndate alobi place na ocha mutu te. Mais la réponse est kozaka que non ba benga ngaité. Moi nana le quoi Kenya okoza na problème na sila même pas. Parce que biso ba public yango mona na lobaka bandeko soki ozo sala eloko dis-toi que non make sure atata nga na yaka na émission na nga na lobaka que non il y a beaucoup de gens au batala ka maman BBC ba maïle koleka maman BBC baza na sagesse koleka maman BBC. C'est pour vous dire que non tant on a Nathalie ka émission bo Nathalie no bino yé moko na plateau il n'est pas à l'aise na ba question na poser aux questions mususu. OK, t'as la caméra. Na ba commentaire yona no joueur rappé na SBT. Ou encore, je sais pas, pendant qu'il y a une polémique, est-ce qu'il a bien réfléchi pour un concept naé oyo? Parlons tendance. Oui, bako parler tendance kaka bako zala kaka tout autour ya monde na bango ya ba artiste. Parlons tendance c'est ko zala yapé bako kenango na divers pe ya keno ya communauté ya mboka na biso. Il reste aussi à savoir. Mais moi, je ne pense pas que nous avons des bandes à Mboka na biso parce que monde na bango nde makambu na minicho polémique. Bango na minicho yo bazo bossa na keno notre travail, nous devons valoriser notre travail. Bango bazo tchelo ko wana ya keno polémique ndezo pesa makambu. Polémique ndezo tombola biso malheureusement. Malheureusement, il y a polémique. C'est le savoir-faire.
Parce que plus bino bozala plus engagé ou encore bozala plus inspiré ou encore bozala plus nanani yana ya koloba ke non toke na oka bongo polémique on dezo sala makambo polémique on dezo sala makambo non bo pesa imaginer nya musana bino bo pesa imaginer nya musana bino tant que les éducatrices y amassent na habité wana eza juste concept concept nae oyo amemi menga na moni keno ma problème liboso pour keni ka ndenge a répondre wana bakoya pe kotuna bakoya pe mutu mususu pe akoki apelisi kaka live na afsali émission akomi kofinga kaka keni sila kobengo po nini yo finga bato ba gag bato babotaka toujours ba problème otali pe keni na ngambu na ye omona keno ko seka seki alobi yo commence ko ngo tchanga na kati ya banani boy o comprendre déjà invité azaki déjà mal à l'aise avec ce genre de questions nengo posa ki question wana je ne pense pas que non oyebite que non nani c'est qui la fille Keni a joué pas si la te Keni Tokyo loba que non Keni aza penza mwana belar Keni aza penza mwana belar Botaka na édition, la première édition ici là qui 2 semaines passées où il y a remettra qui ba na biso ba brevet ba certificat. O a joué qui rôle ya journaliste a présenté qui nani wana c'était Keni. Ce que dit toi ka ndenge si la amoni Keni bongo, si la azwa penza ka téléphone na ye, allo Keni nazana besoin atindi peut-être ce secrétaire na ye, nazana besoin ya que non tu viennes jouer na SB et tout. Mais non, il faut arrêter. Comment est-ce que vous allez vivre ça l'assemblée liboso abat? Non. Non. Il faut arrêter. Pour Oana Tokyo, on va pointer parce que point, nous avons point Tokyo, tu as point virgule. Tokyo, on va jamais qu'il n'y a joué dans SBT. Non. Pour l'objet, il y a moni qui na SB. Et au Kanga Mounoko Dongo la miso. Tokyo, on va jamais été. Mais présentement là, Nat mode faire oezo le monde na bino. Je ne pense pas. Loba peut-être on a futur. Parce que futur, eza biso te futur eza nzam. Biso présent. Peut-être on a futur, mais présentement là, toza biso nyoso nanga na bino ba artiste, boza sans ignorer ya koloba keno, Keni na minute je ne pense pas que non que nyata makolo na na SB. Tolobite que non eza interdit. Non. Azana problème na silate, azana problème na silate. C'est juste que non, mutunyo so za pembeni ya belle vie, problème est pas si là. Ndeli kamboiza. Na évité la grande famille, beaucoup on a pas commentaire hein. Na sali émission nanga analyse nanga, je juste analyser. Il y a concept wana. Et lorsque je suis allé na ba commentaire na moni que non ba commentaire pe ba tebele ba sepelité. Il y a ce qui émission tout autour, il y a parlons tendance dans le monde na bino, ça va te créer des sérieux problèmes. Changer peut-être vision. Il y a beau parler tendance à kolobake ou encore beau parler ce qui y a que non, moussa na bino bonga. Vous êtes trop dans des polémiques, vous êtes trop des hypocrites, donc boza ka bien témoin na bino. Bolinganité. Bo pesa na ba chance té. Ba parti pris au bolo ba keno équité et pas abiso ba fan. Oui, il faut équiter pas abiso ba fan parce que bino moko ba tête kuna bosu bosali ba parti pris. Si ko nini ngwe ko zala étranger comme na keno ba fan pe bazana bazala pe na ba parti pris. Rien de nouveau. Pourquoi tu ne joues pas chez SB? Chez SB, pratiquement parce que on ne m'a jamais appelé. On a posé cette question. Posé non. Dans la caméra, dis-moi maman si là. À maman si là. Regarde la caméra, dis-moi maman si là. Mais non, pourquoi tu me mets genre dans des échos? Non, moi je te présente juste maman si là, c'est... Maman si là. Comme je viens de dire, moi j'ai des souvenirs de maman si la petite. Ok. Par exemple, depuis que j'ai commencé, depuis que je suis sur terrain, je ne me suis jamais... Maintenant, pourquoi tu me mets genre? Parce que quand on vous pose question, hein, au bédina nous na cravate. Ben de combien total à nyonso.
Au béni dans la cravate, c'est comme si c'est impossible. Tu n'es pas sûr. Bref. Maman BBC. Bref, nalobi nanga kaka la grande famille. Et bikaye na concept ni oyo. Alors ma bonne chance. Ma bonne chance et fingi sande été et ya okata inspiration na ye, ya okata ba idée na ye, voilà. Il doit peut-être revoir idée na ye ou encore ce qui a koyamba ba artiste parlons tendance et qui est bien parce que parlons tendance so tout bato qui na monde na bango en réalité baza bato moko boy il fallait ba bongisa nanu à huis clos pour na sima ya ko bima boy et même ma polémique mususu et même vraiment polémique mususu et même vraiment polémique mususu mona mutu mususu boy bolo ba peut-être ayamba peut-être mutu lokola Bijou la reine a ok na ngondenge ni Bijou la reine a opé sa matière à buzoba ba zwa o télé sur kuluna et ça ndeni mabe alors aux choses ka ba tout moko boye lokwa ba keni pona ngeli ngoza la ta bien que non boke na ngoneti na débat wana esala ke non bo bimisa ba point o eza ba point moko o ezo sala ke non bo kabwana boza na ba division bo lingana te bo kende donc o yamba na o mutu bon wana eza juste idée nanga ya koloba ke non o yambi artiste mais ko kende nango te ke non o pourquoi o joue kana SBT mais non c'est bizarre. Oh regarde la caméra et loba eloko moko pour na mama Sila. Oh lobani, maman Sila je t'aime. Tant lobi pe maman Sila je t'aime, yé pe kuna lobi kabwa katuka. Tu vois ce genre des histoires. Alors il faut qu'on soit souple na beloko aboui. Pour nga soko lingo parler peut-être pour na batanda parlons tendance ya monde na bino parce que ko za tout autour wana parce que bino nde boza makamu polémique ezo na jeka na kati ya monde na bino. Yamba ba artiste tuna que non solo na bango bosa neti débat moko boye ya koloba ke non to bimisa ba point tangible to bimisa ba biloko ezo sala ke non théâtre eke liboso te to komi sali to komi toza respectueux te théâtre na biso komi na ba parti puis c'est quoi les points bo bimisa la biso ba point wana c'est ce qu'on a plus besoin. On n'a pas besoin de koyoka ke non pourquoi jouer ka pas si la te send ceux qui send du sous nga pe anglais awa tinda message. Ou encore si tu as un mot à kolobela sila ou kolobela sila ni. Atabino moko, c'est trop, ils ont vraiment naébité. Pour mutu mususu boye pa koloba ke non naza nanga na eloko kolobela ete. Neti ba fofo na biso ba maria wana. A okipa ba naza nanga na eloko kolobela ete. Asa sans rancune, asa sans problème na sila, mais akena ngo bongo. Alors ça pourrait être peut-être mieux à koloba ke non au sali nani concept na yo débat eza ke non connaissez un peu à to débattre monde na biso to komi na boye to luka ba point oyo papa chaque artiste oyo kozwa bokene na débat wana po plus o komizwa ba artiste belé c'est plus peu boko découvrir oyo ko bimisa ke non point oyo tozo échouer nango point oyo tozo échouer nango parce que mutu moko te na ko bimisa ba point nyonso alors plus o yamba ba artiste c'est plus peu na opesa pe oyo za matière na opesa concept. On peut ça concept mobimba. Ya on a un mot na tala ka ba journaliste belé boza kuna na kini kuna boza ka toujours na polémique. Ba concept est belé à ça. Bozo landa la grande famille. O eza concept mobimba na opesa. Eza vraiment concept mobimba na opesa. Il fallait ça azala na idée à koloba ke non mon na biso eza boy. Non yamba ba artiste moko to banoki nango na débat to décortiquer to bimisa ba point oyo zo sala ke non échec to zala sali na monde na biso to zala humilier kitoko te to komi na ba degré moko boye likona après débat wana boke nango na conseil mpo oyo je vous assure ba idée ba question ya boye pourquoi on joue kana SVT. Mais darling pala ta koloba ngana sa ndeni abenga kanga ite na sa nini et puis langage façon zo lobela ngona tonalité OK déjà na bêtise na lobi nanga kaka c'est juste na sali analyse
na moni na ye na sali analyse na ndenge ya mabete peut-être a occupé kolanda ngai na fongoli epé ya koloba ke non concept na yo peut-être kene nango boye mais mango na débat ya bo décortiquer ya bo bimisa ba point mabe o eza na kati ya monde na bino na sima débat wana bo pesi conseil que non connaissait un peu d'arranger boye c'est ça qui a boye ta la caméra yebisa si la boye automatiquement tu nous dis que non il y a un problème peut-être na Kenny c'est impossible parce que Kenny parle pourquoi tu me mets dans les dits tu vois. Ce n'est pas ma bolimbisanga na sungi pe déjà avant que comme trop tard ya ba ma finga awa parce que à cause de batunyo sauté le quoi ba Kenny bazana ba réflexion likulu. OK, voilà donc quand est-ce qu'on a filmé na biso la grande famille filmé na biso toza na filmé na biso au tuzota là voilà et bandeko mondo yo belle vie. Maman. Maman. Toi? Toi ici? Maman! C'est quoi ça? Maman, qu'est-ce que je suis en train de voir? Maman! Maman, c'est quoi ça? Anna! You know, maman? Ebani madame Koni. Ebani mukoni makamo. Bokom na niveau nini? Oh nini ngana mona nini? Est-ce ngana mona nini? Maman toi ici. Toi na maman na toi na maman. Toi na maman toi. Maman, on l'a dit nini? On m'a dit nini maman, on l'a dit nini? Il t'a fait quoi? Qu'est-ce qui s'est passé? Dis-moi. Grâce. Maman, on sait me poigner. Maman, on sait me poigner. Maman, on sait me poigner, maman. Ada, yo, la bombe est imbécile. Yango na lobi ba mama milo oyo penza nzambe na ngai. Ba mama milo oyo penza na kati ya chambre mbetu o lala kana mobali na yo li conjugal. Oh bandeko bomoni ba biloko aboindo mona ka moko nous sommes des chrétiens tolinga coutume te place abo vraiment tolo batake na coutume ekomi kasi bien parce que na sima coutume boko banga ba retomber zalate nzambe boto cité siko c'est grave la grande famille grâce à Niki Adama Kofi il fallait attendre nzete penza chuba e penza mais ce que tali ada forcé par maman Milo parce que ata ba maman top pe balobi non ezalakate na kotala mwana na zaki na capacité à kolinga yote eza yo ne se laisser faire pas mwana non yo muto draga ki mwana wana effectivement siko yo tala belle vie nenga tiebiso na confusion olata ke non papa elombenda kuta nani mama Milo mais mwana na ye moko propre ya mobali. C'est-à-dire que les femmes mariées bevia à saboli bino. Bevia binisi bino na mpoasa. Soni o wapi. Tala yesiko komi finika na kati ya dra. Sko sori kozala ndenge nini. Grâce déjà à kota kana chambre à maman na beta kani kokokote. A kota kani déjà. Je crois ils aura na deuxième à troisième épisode du boy. Mami la gangela kayebi yo kota kana chambre na ngabo ndenge nini beta ka porte jour so kutaka ni awa. Ezaki déjà flash ba flasher ki biso pour na 11e épisode que non grâce ndenge kota ka sa ko beta porte
okutaka makambo. Sony, hein? Alors là, Bellevue a été interpellé, hein? Les femmes mariées. C'est que bana oyo ya mibali oyo babimaka ba mama oyo bamonaka makambo, hein? Et Poutine jusqu'à ce point. Quelle révélation! Yo! Bane boyebi ke nota na ota na komi kotala ngo ya liswa suka na ota na binzambe na ngai Sonia Boye. Maman Milo, elle mérite, hein, parce qu'elle a assumé, hein. Elle a assumé, hein, bandeko. Artiste à Boya Carole T, hein. Maman Milo, elle a assumé, hein. Bravo à elle, hein. Waouh. Yeah, ça fait la cahier. La TV tu vandi bébé. Ça on peut bongi ça kati. Ça va? Miriam. Mémé. Kokola, kokola ngai. Atanga bino, modelo akomi, motema nange juseni. Soki nazo ya wabe, makila abo mama, motema abo mama, pasi abo mama, otala tata bino nazo mwa lokwa na sabungisa mwana kala. Na bungisa na nga Zoele, o nazo mona wezi Zoele ngai. Musika na tata bino ndenge oyo yibuti mokolo azala na bandongo ebele azalaki na makambo na bato nini bayaka awa tozosolola koko na ye, hein? Omoni bolamu ya tata na yo ete bolamu na yo nga na sapoli na nga lobi na kokende na ngai nazoluka po tata bino ayala bien pour mama na yo soki otuni explication na ye be malale bakendaki soki na hôpital soki boye soki manésite soki eloko nini na mokolo Maman seka yango Miriam ayebi lingala te onyokola koko boye nzambe Moyikino na seka ki place biboni boy yo ayebi lingala te ye pasata kuna te ka français belé na munoko wow c'est grave bato nyonso bazokamwa mama moseka akamwe ndako wana bakomi ndenge nini Joël akomi kizengi bokomi na ndako ya bien hey mandeko allez-y comprendre oh on a le bakakeno to te ya man église mais to c'est comme si baté ya rabiso te maté ya musu yango yo toza na somo ya mokili sauté maman na ngai yo mwasi kitoko mbinga boy OK ko amona kina nelo ni na mona na tala tali garçon mkolo yaka wana na mona eloko envie pi wana te OK na okengele na douche OK ko découvrir o eza important na nzoto na ye yango kene ko dinga yo bien po e apamba te c'est qu'on a okenge de la mona na so tu place alala so tu place kina ko sukola ibile mkolo esa na mobile na yo boboti mwana ko mkolo kwa grâce okizo ka camarade à grâce et puis mukolo grâce à ena mwana na tozala wana lobi mama zoye lokola ngai grâce à yo ka ema peut-être so pe pona ni pe to yeba ka tanga mutu tonto mutu so ke lomba yo ki makambo yo iso so kota kata dibulu na ye to so ke lomba yo ki ka biloko yo donc amona ke biso ntosaka makambo ata mobile na nga so ki makambo biso nyonso
ata j'ai ndenge za siko ki zoba oyo yako donc olinga kutosanga na kata boy ba pesa katolibo vando wana benga bolingo milo yo kasoni wana ya bolingo otalinga ka moto po bolo bana ngo bien te tolo bana bien tolo ba tosali to mondela yo ngai makamwa respecte mwana mobali akosi nini pona intérêt nini bondi même utaisi bino ngamo koma eba wora akosa biso te bakangi yo tina chambre ayo si prendre bino na mwana wana chambre ni ya kota na chambre mwana na pa kota na chambre loko ya mwana na koti na chambre ye amoni ngo mabe mwana na kota na chambre nini aya ozo biloko pende chambre na yo grâce à kota ka baona so kota ka yaya mwana pa kota kindeka grâce à kota ka konga la na mbe bino fréquent de lit tika kokosa grâce à kangi bino en action olingo kosa pani mwana marché ba monte à lobby vérité non non to mona image te mwana nda grâce à monaki amoni kuti koleka image amoni koleka image usani mabe ndenge zana ya makamba soni tika soko bandai kosala ngo milo nanga tika soki te abane kosala tika tika ngo pardon soki ono nje to douter na mwana yebi tika ngo pardon atika ndi tika to mesana nde mibali na biso ba privilégié biso mibali na utena mbani boza to mibali na to bandi bantu zaba na mike ni to kumba mama boye milo ta yo kufa elombe nanga mobali nanga elombe nanga mobali nanga elombe nanga elombe ngo lisusu alongo elombe akomi nani mamengalisa te eza mabete eyande mabeti ka biloko wana nde mibali na biso ba privilégié biso tokutanaka boye totumbaka biloko na biso tomelaka esili tokabwani totikala bongo tobakisa bétise likolo ya ndenge tokutanaka te mpo so tokoma obakisa bétise koo nango mibali na biso bakolongola confiance oyo bazalaka nango mpo na biso te problème eza ya fimbu te mwana wana efa respecte yo epuis mwana wana efa longwa mpe na ndako wana tokoyoko te epuis ti esali boye mwana na akobota courage jamais akoya pembeni na yo seke yo nde moto oboti courage akokende pembeni na mwana wana je te dis epuis mwana wana akokoka koboya yo te puisque aza na kati ya ndako na yo ata soki eloko yango azolinga te ma osala yango kaka mpo ye nde moto azooblige mwana na makasi ozoblige ya malamu te du moins bamaster na ye mama top na Leya Ndaya bazalaki pour te ya bêtise ya mama Milo du moins mais malgré bango baza pour te batelemeli muninga na bango ekolalela kaka bango parce que baza ekiri voir peut-être ndenge mama top na mama na Leya Ndaya nde batelemeli mama Milo vous allez vite comprendre que no bango baza na kati ya bêtise wana te peut-être mama Milo kaka nde aza moto baposa banzoto et tout po façon batelemeli ye balobi pe bien que no nani Leya Ndaya alobi que no siko nga jie aokanisa nini na makambo oyo mbala moko la grande famille tokende de midi toluka de midi à 14h te mama top asalaka yango Leya pe asalaka yango parce que master na bango eza mama Milo ye déjà bakangi ya fraga de li yebisanga mobali ya nani wa kondima ke no o bango baza basala yango te pasi Sonia Boy mama Milo kobima c'est un soft nani mama Milo nani mama top voire même Leya ba obima ba c'est un soft nde baza wana bango nyonso nde comportement na bango mibali na bango bako juger bango textuellement na tuni mama Milo ko vivre siko ndeni na mwana ni na kati ya ndako Sonia Boy grâce à okeko ça désordre et pas ba ada allez-y comprendre c'est-à-dire que non tous à la brancher ya kota la suite ya ba makambo oyo est-ce que mama Milo akotala et puis azana ye pe kuna tazo melane masanga na ye mwana na ya mobali et que Dieu nous aide franchement que Dieu nous aide mokela ngo ka boye Bella yo faut ka ba ina yo les vols ya ko éduquer masse les vols ya ko éduquer masse niveau
bitumbe za la loyal bolingité. Alors, sur moi, ça la grande famille, je vous aime bien. Beau aimer vidéo, na biso beau partager et ça bien. Si on a bêti si libaku beau limbisa, na likambo na yenango ya vini bon na celle nanga analyse, hein, c'est normal vu que toujours mon appel makambo oyo nani Christian Bosembe a télémeli ya koloba keno balingi susu banani te et tout ceux qui ba moni eloko moko mabe ya keno nanga ba artiste ou encore ya ba chroniqueur et kozala nani sanction et kozala alors ezande ni tant bido bobando sa ba émission ba ba vanda kimia te bo vanda peka kimia comme ça biso bato libanda tozwa relèvana et ça bien. Je vous aime bien la grande famille. Tout le moi générique na biso oyo moi nzembo na biso ya belle vie et ça bien. Tokutanite, je vous aime. Natacha Nzondo, chante Belle Vie Kandi. C'était Mouine. Zamba sali bolingo tolingana oya boyi bolingo webisanga azali nani ata bafiti bajalu bakoti po badestabilize anga bolingo na koloba stop nzete moindo mwana ya Congo Belle Vie Kandi hérité ya Congo présence na yo netaka bango malaleze matongi na bango yoko sala nango nini mafinga na bango yoko kende nango wapi nzete moindwe fiere ya Congo Belle Vie Kandi fierité ya Congo présence na yo netaka bango malaleze etamboli na yo nebo makabango nzete muindwe Pierre ya Congo Belle Vie Kandi fierité ya Congo matongi na bango yoko sala nango nini mafinga na bango yoko kende nango wapi nzete muindwe Fiere ya Congo soki nzamba loba bandela mokili mbala zomi nakosenga tikela ngaye de perke nazanga ye soka zalaki nepoka farolinga tala polygame te de perke azanga ye Belle Vie Kandi Davina Apwa Cordo Hiro Caresse Kanda Moto molimo Belle Vie Kandi mwana ya Congo basanganya bele po basilisa yo bakolonga te mwana nelaka Belle Vie Kandi mama sociale Belle Vie Kandi kolo groupe Bella abimisa pe barteur ebele oboyi osali mokili na yo asolaka bien nzeta moindo boye bazwi wapi vanda na ngwende na yo mama oya koboya yo asali mokili na ye nga na poni na nga yo nzete moindo na nga yanga yango wana Prince Luamba Yatino Matouzae le grand formateur à format Belle Vie Kandi mama ya borphelin na borpheline likolo nango na baveuve nyonso vanda na ngwende na yo mama motema malamu ada ilunga mobala mbishi star boy Belle Vie Kandi Cléopâtre du Congo, celui qui parle mal à son nom perd son temps inutile. C'était Moindo, na groupe Bella.
Voilà, Tokutanie, la grande famille, je vous aime bien, que mon Dieu vous bénisse. Si vous aimez la vidéo, on a besoin de partager. Numéro, on a besoin de toujours wana, ils ont figuré wana, ou ils ont besoin de benga, pour peut-être que fan out pour Bianca, Bobengi, to orienter bino, Bellevue TVP awa des awana. Bisous, bye. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoï TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoï TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais. Tous à la fière, Yakoza la Africain. Tous à la na bomoko, poto tonga mboka, pona biso, na banda na biso.